Mesdames, messieurs, tous ensemble. Attention, ça va démarrer. 5, 4, 3, 2, 1. Doda nego dawa na mbese. Ngaye na pisi mbongo na moi. Ba éléphant ya communication. Yunani obom éléphant. Na samba nini. Azana ba richesse, ivoire. Éléphant ya communication. Nyama monene yonani ozana arme ya ndenge nini okobomela éléphant. Obomete. Bébé. Dobi ya semaine lamu na balandi nyonso ya magazine Réalité Plus pe mbote na baye o bazwi libaku ya kolanda édition ya mokolelo kimia na nkolo na mabota na bino. Lundi 25 mai ezalaki bongo deuxième audience ya procès ya mwana mboka Vital Kamerhe kuna na prison centrale ya Makala esengeli koyeba ke procès yango ezali bongo renvoyé le 3 juin prochain. Mwana mboka Léopold Wachera alobeli misala mabe ya SNEL na régie des eaux na ndenge baza ko respecter ba promesse ya chef de l'état te. Azalaki na micro ya ba éléphant ya communication tola. Tosengi bakonzi basala la biso enquête. Le chef de l'état alobaki pendant 2 mois au moins tokofuta facture ya régie des eaux na SNEL te. Mais somo mai et Yakate, près d'un mois, c'est tout le monde qui pleure Maïzoyate. Courant, et comment la coupure en un seul jour, même 10 fois, 15 fois. Toyebite, Batoyo, Bazali contre mesures prises par le chef de l'État. C'est ça. On doit assimiler Bakambia, Régie de SNEL, on doit les assimiler na Bato Basali outrage contre le chef de l'État parce que Bazali Koboya Kotosa Mibeko. Oui, il y a période où il y a confinement. Pas plus tard que ce week-end. Ma beninga na famille nangai, tous la famille partout. J'ai une autre famille à Kalamouamatongue. On m'a appelé que Bajan y a SNEL, ba yekoti ka facture. Je suis parti de mon bureau urgemment, na komi kona le freiner bango. J'arrive là-bas, je trouve un monsieur et une dame avec cette facture. D'abord, sur telle facture, on dirait photocopie moko basali ici parce que ba écrit les clarté. Et ça la bambongo ba futa ka ba lakisinga ba preuve nyonso na ma famille. Et ça la bambongo e futa maka avant corona. Ba kotisi angote bango ba le yango. Et puis ba tindi facture ya mois d'avril. Na tuni bango. Qu'est-ce que vous en dites? Il y a décision à chef de l'État ya kozwa maina courant au fêlé pendant 2 mois. Ils m'ont dit que mokonzi ya mboka tindeli bango mukanda bato ya SNEL ayebisi bango que kaka ba église na babare efuta te bato nyonso batikali bafuta facture yango na weekend bake okabola na matonge mobimba bakaboli ba facture. Donc bato wana bazala interpeller na justice balakisa lettre ya mokonzi ya mboka bazo bimisa chef de l'état lokola mbeli ya mino mibale et pas ya lobi na biso to futate et pas ya tineli bango mukanda bo futi sabango. C'est grave. Je précise. Bureau ya SNEL CVS ya Matonge. Ils allaient non loin na rond-point Victoire. Bangunde bakaboli ba facture autant ba benginga na kei na kutani na bango tata moko na mama moko balubi bazana ndingisa mokonzi mboka komeli bango ke bo futi sabatu à part église na bar. Donc mesure les allaient kapona yango. Bota la bayini ya peuple. Tant que tu sakabino, bayini ya peuple bazali ebele. Bota la bayini ya peuple. Président ya comité provincial ya IMCA Bandundu ayambamaki na siège national ya IMCA Kinshasa na commune ya Kalamu pe ba remetaki ba insigne pe ba cache-nez pour la lutte contre COVID-19. Na yango lelo particulièrement toyambaki président ya comité provincial ya province ya Bandundu toyambaki et puis to remettre lelo séance tenante na kati ya réunion ya coordination to remettre ba matériel ya sensibilisation contre pandémie et nakasi bolandi alobi ke yepe akotia maboko akobunda de façon que
et à combattre le coronavirus na province na ye. Et à Bandundu te, tu vois na province que je pense les Bolandi Réunion, province il y a Nord Kivu, il y a les privilégiés, province il y a Équateur, il y a Sud Kivu, il y a Katanga, province orientale, et province il y a Kasai, tout ça, Nyoso, bah aux matériel à partir de semaine pour de façon que bango peut passer la mosala pour combattre le coronavirus dans la province de Bango. Donc c'est pour dire que dans le cadre de la solidarité nationale président Lobaki, il y a un biso peut toucher ma beaucoup de façon que tout peut ça continuer pour combattre le coronavirus dans la République du Congo. Mosakoli Nankolo, prophétesse Liliane Kimbangu Sansi, visionnaire ya église sycomore de vie, Nanzela Molimo Mosantu, Asakola qui déjà en 2019, Kebokono moko eko dévasté mokili mobimba. Tolandae. RDC, mboka ya Simon Kimbangu, Edina Bala, Pele Moloto, Oye Bakenda Kuna Kembo, et pas d'Atan Zambé, et toute la richesse na Kitalango na ndenge. Il y a spécial ezali qui na kati RDC, tout la richesse ezali spécial ezali basakolito prophète, il y a Nzambe ezali ko sala mosala ya nkolo ki toko pela limima nyoso. Ndakisa mama prophétesse Yann Sansi Kimbangu, ezali visionnaire ya église sycomore de vie, ezwami na mokili mobimba. Pe siège nango ezalaka en Allemagne. Na nzela révélation ya Molimo Santo, Mama Kimbangu déjà en 2019 amonaki prophétie était na mikolo ezali koya maladie moko ke dévasté monde entier le la malaria, mais ko la malaria ya ndenge mosusu et puis ke bato ebele tolanda ye. Mboka na biso tout d'abord. Eza mboka basakoli. Nzambe akotinda message, na moto akotinda na message. Mais toujours pour to comme on a plein ya Nzambe na ba penser ya Nzambe. Ce qui te regarde un message en Zambie, tu retournes quand on rend boula na boula parce que toujours quand Zambie, il faut te quand Zambie. Merci. Voilà que nous avons boulamu toujours nous quand nous avons pété nyoso. Ya mutu aka na bomba saka yango wana surtout ba salle en Zambie ba pasteur na l'église et tout soutenir tout tient en beaucoup likolo pour na ba maladie ezoye ya mabe o ni ko buma lisusu. Qui te retrouve en Anguya, Bibelobi a plus de fungula, au Kangana se, Kangami la Licolo. Donc, celui qui a fungula wana, le toujours Kanga wana se, na Licolo paye à Kanga. Celui qui a fungula, fungula Licolo. Ah, merci à Nzambe, Paul Nicolo, Sozali, Kola Kisabiso, Namokili Nanzela, Bassin, Père Prodige, Bateau va avoir l'esprit en vérité, et c'est quelque chose qui m'a été, ceux qui font de l'art et parce que vrai de l'art est allé. Ma prophétesse Liliane Sansi Kimbangu, Tika Nzambe, Abakiselao, Boanya Maël et Père Révélation illimitée, Polybota Nzambe, Bazala toujours dans polémique na Mikolo. Ils ont la malaria, ils sont en Espagne, dans la Chassa, puis bon, ma bateau, il y en a plus, naïe, ça va ça dans Nzambe, tout est pour combattre, oh, ils ont malade, il y a malaria, ils ont normalité. Tata Africa a une solution pour les problèmes ya suki na bino pe na banduta. Azalaki bongo na micro ya ba éléphant ya communication. Ba produit oyo bozomona eza ba produit oyo esalami na biso moko na kati ya mboka na ba naturel bilo na biso eza naturel. Eza ba produit naturel. Produit eza na musala nango eza na kati ya nzoto ya moto. Yango lelo na biye pona expliquer ba ndeko nyonso basalela ba produit na biso na o bayebi yango na o non bayebi yango te ba découvrir yango lelo. Neti pomade oyo ozomona oyo eza pomade oyo ezokolisa suki. Ba mama o balingaka suki na bango eya milai. Bao basuki ezokata na mbuzu suki ebotaka te. Bao bazomona ke bana bango basuki na bango eza mikusi suki ekolaka te. Pomade oyo eza pona kokolisa suki ata libandi ekata na mbuzu ezobota suki. Ngai moko nasalela yango. Eza teke na lobaka mais ngai moko naza bona salela yango. O moni o boye eza suki na ngai. Baza nini baza ba produit o moni nga mona zo salela. Suki oyo ezokende lelo kokola boye a partir ya pomade oyo. Pomade oyo esalami na ba produit naturel. Eza te lokola ba produit oyo tozomona mususu bato ba wasala te mais oyo eza ba produit naturel et avozo yango pe etekama papa na libanda te. Ezalaka patata Afrika bato bazo découvrir ko sela on ba ba secret nango ya pomade oyo. Oyo eza pomade oyo to benga yango chimiste du royaume Congo Tata Afrika. Batia komba Tata Afrika po kombo wana eza kombo na ngai. Ba inoso ba yebi véritable pomade soko pakoli yango pendant 2 semaines à pamba. Vous aurez remarqué déjà ceux qui n'ont pas milai.
ndongo moni nga moko suki ezokola à partir ya pomade oyo ndongo moni suki ezoya milai à partir ya baproduit na nga moko oyo naosala oyo soki oza libandi osaleli yango okomona suki no esali nini eboti bon oyo ozomona lisusu oyo kisi oyo omoni eza kola wili oyo kisi oyo eza na mosala na makasi na kati ya po ya bato tozomona lelo bato ebele hydrogeno ezobebisa bango elongi omona moto akomi elongi batashi babouton to batampo bato baza na banduta mingi baosalela baproduit oyo esisa banduta mais eza baproduit naturel te yango bazomona dans solution makasi na nzoto na bango eza te mais kisi oyo bato ebele bazosalela yango surtout na libanda ya mboka bato oyo badécouvrir kisi oyo ata obimaki batampo ata babouton ata moto oyo amonake abelaki kolokoto tiki batashi moko na nzoto banduta kisi oyo ezolongola batashi nyonso na nzoto soki osaleli yango okomona ozala desite okomona batashi esili yo mpe okopesa ya baninga susu sango yango mona memeli bino mpona lakisa bino yango kisi oyo mosala nango babenga yango anti-hydrogeno donc ezaka mpona kolongola baeffet oyo hydrogeno tio na nzoto oyo ezalaki na posono te zonso poso naturel ndenge obotamaki. Tata Africa alobeli susu ba problème ya faiblesse sexuelle tolanda. Eza kisi ya hémorroïde bato ebele ozomona bazotambola même bachauffeur omona okumba kamina nazolela hémorroïde ezodérange nde kisi oyo naye kolakisa bino yango kisi oyo eza makasi mingi mpona kotraite hémorroïde kisi oyo soki ozwi yango ezaka suppositoire soki obaki yango na butu eswaka pe te yango ezaka kaka soki otiango mo na pio mais eza makasi soki otiango na butu na ntongo mpe lero moko otia yango soki otiango pendant 3 jours ozoremake déjà ke mokongo na yo oyo ekomi makasi makambo ya badouleur ezala lisusu te mpe soki ekuti bahémorroïde elio makasi na nzoto omona yango moko eza na befe moko omona ebendaka badouleur nyonso oyo eza na mokongo na yo otikali mokongo pepele yango oyo nabenga yango vite eza kisi moko etraitaka rapide na nzoto ya moto mpona hémorroïde meme bato bazobela bamokongo pasi oyo nazomona nzoto na nga faiblesse donc eza makasi mosusu alamuki na ntongo mwana telema eza te mokongo pasi kisi yango oyo vite ezotraite rapide na nzoto na biso bato yango nayeli bino yango bodécouvrir yango mpona solution ya bamikongo pasi na bino badouleur ya pota libumu esili na kati ya RDC. Tata Africa amemela bino baproduit oyo eza naturel naye soki olakisa bino kisi oyo bozomona oyo kisi oyo eza makasi eza mingi mpona bapapa oyo bazolela mingi oyo mama azomona ngai na asusu makasi te mama akomi komona ngai nakomi faible omona navandi kaka boye kisi oyo eza solution mpona suka makambo wana yango eza kisi moko eza na defi ya mabe te meme omelaka masanga to omelaka masanga te ezala nango na defi ya mabe te yango batia yango ata na kati ya masanga to na kati ya jus na yo ata na mai ya pamba ya moto tiema otie ya moto tiango na kati omela lokola café donc soki omeli yango verre moko na ntongo verre moko na pokwa pendant 3 jours ozongi no mobimba. Formation Tabita eza kokobaka toujours avec la prophétesse Stella Bolia na nzela ya page Facebook. Tozo ba détail na élément oyo. Église de Jésus-Christ de l'Esprit de Vérité Bima balancer formation à groupe Tabita en ligne na souci moko ya encadrer bana nzambe. Formation yango ekosalema la prophétesse Stella Bolia na nzela ya page Facebook Jespi Emmanuel Bolia officiel na ngonga ya 18h. Esengeli na bana nzambe bazala toujours branché pendant cause formation pe lisusu kolanda bakiti ya dimanche nyonso na même page Facebook en direct na apôtre prophète Bolia Inzola chef spirituel ya église. Yo motoza na pose ya lobiko surtout na moment ya confinement église porte dossier baza ko sala ba délivrance maison benga bango pe bakoya esika ozali tolanda ba témoignage oyo. Comme on a maman Nadine
nasambela en église porte des cieux. Témoignage na ngeza mingi sur la délivrance. Bénédiction na ngai ya liboso o na une église o ezanza bakangulanga. Nazalaka fi moko bolamu ezalaka ya ngai te ata eloko moko te. Donc makambo na ngai nyonso ezalaka mabe mais nandaki komituna na binzamba azalaka to azalaka te. Donc nazalaka na malédiction moko oyo ke ata nakutani na mobali misala ne nyonso ebebi ekauki ngai moko na miyeba ite bisuko na bandaki kotambola nazalaka na révélation ata eloko moko te donc nandaki kokende église raya kokende beyela moto beyenga makila mais na bandaki kocomprendre eloko moko te nakoma itina niveau ya kolobaki ya nzambe alingaka nga te vie na ngai donc na butu bamari de nuit donc moye kuta koloba eza te bamama biso bamemaka biso place moko na église moko tokendaka na bango na omoni cimetière ya Kimbatieke na se nango kuna na mai moko ezalaki wana délivrance bazobeta fimbu na kati ya mai age na yo nde bafimbu baobeta seke so oza na 30 baobeta 30 fimbu nde okangolami donc naleka na makambo ebele papa ya ndenge na ndenge natikala komona ata eloko mwa malamu te elekaka une semaine te nde nayaka koyeba nzambe ya Israel kilolo na ya awa na délivrance yango donc satana atelema na forme nyonso lelo nakoma olobake oui nzambe azali tant na ye na makola papa oyo mobali oyo avoyageaki abombeli ngai mpo makambo kobeba ya liboso nzambe apesi ye mokanda 10 ans na inane ya pamba na poto nzambe amati susu bolingo adeklare nga na bana donc nakoma komona bolamu ya nzambe mikolo nyonso vio ya kokakema wana ya pasi wana azalaka na ngwana esila nabengi ba jeune fille tu baya koluka nzambe mpo mabota tobimi nango biso baafricain mabota tobimi nango bondoki bamabe eza ebele bénédiction mosusu nzambe apesanga na église oyo eza kimia. Innovative clinique le peuple d'abord baza kopesa forme pétail olingi pe baza ko soigner bokono ya ndenge na ndenge tolanda. Tozali innovative clinique le peuple d'abord. Ce qui est innovation chez nous ezali façon na biso ya kosala musala. Tozala ba matériel tozo utiliser selon ba technique adaptée. Oyo sunga ba malade nyonso mazoya epana biso. Tozoyamba ba malade ya âge nyonso, que ce soit les jeunes et les personnes de 3e âge. Na ba maladi oyo esengeli que bazwa lobi ko epana biso. Après examen, tozotina bango na ba orientation nyonso ezo sunga bango. Eza musala tobandi déjà kosala depuis beaucoup de temps. Ba mbule ebele to sungaka ba peuple selon ba moyen na bango. Ezalité que soki mutu aye azali na makoki ezo pesa que alanda traitement te biso to sunula yi. D'abord pas l'amour du travail et pas l'amour du prochain. Moni le peuple d'abord ils ont slogan te, c'est toute une philosophie. To sunga bao nyonso bazoya pour le traitement. Il y a innovative clinique le peuple d'abord. Donc toza awa toye na ba pareil ya sika ndo bozo mona mama azobima auti na salle kuna pona ba crampe ba rhumatisme aye lisusu na deuxième machine siko tokomi na deuxième machine pona maboko donc toza na ba pareil ya sika ba saute mouton oh vraiment monique toza déboulonner ba maladie nyonso. Vous allez inviter papa nyonso oyo bazala ba problème ya dysfonctionnement sexuel. Clinique innovative le peuple d'abord ezali clinique oyo esungaka déjà papa la makambo oyo. Ba oyo bayebi toujours rappeler bango que tozali toujours bayaka pour to continuer na kosunga bango ba oyo bayebaka te baya ba hésiter te na makambo ya faiblesse sexuelle. Ya 3e âge oyo baza fatigué toyebi ke bato ya 3e âge na clinique oyo bazali ba bénéficiaire prioritaire. Ba conséquences ezali ni botala ba image oyo ezali sima na biso ndenge papa na mama bazo suwana ba image wana ezali matanga te ba kofeli mutu ezali kaka ba matanga ya problème ya sexe, c'est-à-dire bazo kanate oyo atali likolo mususu atali na se bazo suwana na butu kaka makambo ya dysfonctionnement sexuel. Yango nde pour éviter nyonso wana tozo éviter ba papa baya pona
kosunga mabota tozali na imka ezali na quartier Matongé sur l'avenue Kassavubu croisement na avenue Lodia na numéro 700 ce que oye okoti na kati ya imka okuta na biso tozali wana mpona kosunga bien. Réalité plus. Réalité plus. Réalité plus. Réalité plus. Réalité. Réalité plus. Réalité plus. Réalité plus. nakoloba ona kiloba réalité plus yangoyo bolelela Réalité plus. na elema oyo nde tosukisi édition ya lelo merci na ndenge bozalaki ebele liboso ya baposte télévisé wana mpona kolanda réalité plus ya mokolo na lelo merci mingi na grande équipe technique ya Lekam production na nsima caméra tozalaki na Rabi Bamana édition ekumbamaki epai ya Christian Soara na coordination ya André Nzola Meso kaka nde biso na réalité plus tolobaka Dodan ekotawa po totali ba oyo bakwei koto tokipe bango te totali ba oyo batokipe bango te po biso awa ebeteli yango kande kesensa masolo bye Dodan ekotawa na mbese ngaye na pisi mbongo na moi